Mbote mbote balandi emission mal à l'aise balobi na masolo ya net botikela Congo Millennium soki bino boza makambo biso na Congo Millennium toza solution merci à toi mon boss Ricky Dibenzi motema ya mama Jolie Dibenzi mama Nguli pomme verte mwasi azanga mbanda merci à trop Ma maman cherie mère d'Ef Trocadero de London bambote ebele Bella de London vieux Jacques Maelanda kaka ndenge ezalaka na émission ya lelo naza nga moko te nauti koluka luka luka ya Ali Mbonda balobi akenda wapi kaka ndenge bobengaki maître Dickens Lutadila lukela biso Ali Mbonda lelo mpe naza na ye Ali Mbonda Ben Fongola vraiment ndenge ezalaka kaka bonjour Yali. Ouais, bonjour, très bien. Boni kala bozoyokana te. Ouais naza na ngai ayebi kaka ndenge ezalaka toujours tozalaka na, na sous-sol humble kaka to prepare kaka bamakambo mosusu. Voilà yali abi aza na ye azo prepare kaka makambo mosusu yali toyoki bato balobi yali mbonda wera abengana ye carrière esila ali mbonda avandi me nga komona boye namoni mpena sava sante kitoko na flat mpe sava mwa malili eza nango beta na lisolo ya maison mère ezalaki nini mpo bokoma lelo mpo biso obaki yo ozalaki doyen na maison mère mais lelo doyen batie mopanzi lelo doyen ekomi olobama boye bato mosusu bazoleka bazofinga ezalaki nini explike na bana belandi émission ma alaise bayeba. Ah ouais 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 nasepeli na ndenge otuni nga ba question wana bon biso tolinga soki koloba loba mingi te tolinga koloba mingi te mpo tosali trop donc eh, ba maréchal Denzo Makusu ayebi lipasa Nzusit bayebi Nga na travailler trop na travailler banda ba BCBG ti toye sala maison mère na ba nzomonaka na ba TV na talaka pe na mona mutu abengana na maison mère te po maison mère eza ya nga biso nde tosala maison mère wana tango BCBG ndenge ezalaki tokabwani ba collègues mosusu balandaki na bango president JB ndenge bino moko bomonaki biso pe totikalaki bon tomonaki ke te toko ngai ndeti nga namonaki ke Wana aza grand frère na ngai batu tout bakoki kokende mais tant que ndeko na nga namonaki ke nazala na ye ata na ba pasi ata na bisengo mais tozala kaka mais ba misusu bakendaki nga natikalaki. Voilà ya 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 limbonda yo lobi ba misusu bakendaki yo otikalaki tant que grand frère babi bwala pe babi ye pe eh, président Werrason napesi ba mbote ebele ye pe eh, moto ya bandundu ye pe moto ya bandundu mais eloko nini lelo oyo oyo moto oyo olobi aza grand frère na yo Moto ya bwala owumelaki tant que vieux president oza su pembeni na ye te pourquoi? Ah bango moko bayeba bango moko bayeba ba miel pe aza te heritier pe aza te donc talaka kaka batu tout bazalaka balongwaka na bango ba comportement ye moko comportement o comprendre comportement ye moko ebebisaka makambo fort heure moko bo voyager respect ezokima okoma oyokela no parfois ba petit moko boya ba danseuse oyo kutu bayebi ndenge tobandaki te Soki sentiment soki nini nayebaka te baya na ba rapport ya lokuta nakendaki de ya yanki awa kaka bango moko baye oya limbonda babaye tokoselo makambo donc voyage ekoma kaka so mbongo ezali ndenge ezalaka kaka bambongo kaka moto elukaka kaka baproblème foka problème moko kaka eya ozo comprendre oke ngai nde naza boye nalingaka de la foret na mbongo te nalinga ye na motema na ngai moko mpo nazwi bakana ebele tokenda ba Brazza tosala ba tournee nionso tout tobeta ba ndula danger mais nayoka Wile Toka azwa mbongo eh, soki ba camion apesa bato Wile Toka balo banana na ngai doyen taki ancien po ntango tobandaki maison mère bana Brazza tout bayebi nga ba prêtre na ba Romaine Mubenda bato ebele ebele bayebi ngai na Brazza wana ba, ba, ba Gaël Ngesu eh, Gaël Ngesu mwana mokonzi basali place azali famille presentielle ya bana ya, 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 ya grand grand mayasika ye moko na président Sassou bana na ye tout bayebi Ali Mbonda bayebi ke la main de fer doyen po ntango biso tokokende bapoto série wana déjà bana wana bayebaki nga bayebi ke doyen donc j'étais na ba JB yango monaki tosalaki maison mère ndenge ezalaka kaka moto atikalaka babengaki cofondateur mais ntango sikoyo ekomaka makambo eloko yango Eboti fruit ya ba makambo ekomopesa moto oyo anyokamaka akomaka su mabe o te ye te eh bamolukela ba rubrique mpo nga banda kala bayebi nga nafingaka bato te na TV nalobaka mabe te donc oyo ya nga kaka moto ezalaka mabe mais oyo ya bango nde bafingaka bato na ndenge batindaka bato na bango bafilmaka ntango ozofinga ozomona yango bien ntango biso torepondre yo ah petit wana aza impoli petit wana amanke petit Donc oyo ya yo mankaka batu baloba te. Olakisa yango mpe na batv te, bamona nde bofingaka bato na bavoyage, nde bodiminaka bato. Vraimen omonaki, ah, wana na fami na wana na baleki na ngai, naosala eloko fa boulot na ndenge ya bien. Motu mosusu kutu ayebi boulot yango bien te, ozolanda bato moko boye baza sonde ye nini oyo kutu bamoni mpasi te. Oyo biso tomoni, biso tomoni mama na mpasi ya kosangana te. Bobeta ba Stade de France mwa mpe bozwi rein, beti Zénith ntongo etani, bozwi rein, bozongi. Tosala yango trop, toyebi kaka toyaki tourne na suka ndenge ezalaka kaka, mais jamais bobeti ndule oyo président apesanga mbongo kabola, nasala yango te. Mais ngai naza na droit koloba biloko wana, naza na droit na conseil. Si de la forêt faut pelenga car moko ya danger, fo nakita nango, mpo ngai nde moto atikalaki na ye, ngai nde namona mpasi. Sikoyo bato ebele, soki sentiment, soki bisengo nini, ndenge succès ekomi na orchestre, bamakambo ekomi, boss akomi à l'aise, souci esili, akomi ne calme. Donc soki ekomi heure akoyede balimbonda, ekomi baproblème. Mona alimbonda ye na petit moko mobi yango anda limbonda ndenge ya moninga na ye na wana mosusu. Félicitation kutu na président Wera, nasepelaki mpo namoni mpe baordre komokota wana mosusu. Petit oyo babenganaki wana, balobaka makambo mosusu eza ta nani? Bapeti wana, otanga bakombo na bango wana, ofula ye yo moko deja. So otangi petit yango, donc ngai naa na droit otanga bato moko te ayebi Wenge bien te. Po ngai na de la forêt kaka ebetela biso na kati ya ndako na ye. Betela lisolo. Na mbula kaka place euta eyebani te. Mampata témoin, Exaucé témoin, Exaucé mwana na biso, mwana grand frère na nga. Ezalaka esalanga mpe plaisir lelo Exaucé azopesa biso mpe valeur, po mingi bayebi kaka bana bamusicien bavayu, bamusicien bango moko. Lelo grand frère atangisi mwasi bien, mwana ye bien, mwana mpe lelo akomopesa biso valeur. Motu toko nakozala mpe fierté. Exaucé, omona Exaucé te, mwana grand frère na nga. Bino bolobaka bamusicien bavayu, mais bakoma kosala bapolémique moko, bazwa bakombo na nga, basala lokwa basalelaka yango, batyaka lokwa basalele nga lokwa, babimisaka motu moko mabe. So bamoni prese bazanga na bango mamba aloba. Nga nayoki balobi, soki lelo oyo atiaki yo libanda ya la zamba, yo mpenza obandaki komanke moko okende kotonga président. Fale yo olobiki bouta na ye place moko, bakaka ebetela bino, bokovanda na boye farafara, oyebisi ye: "Non président, omoni likambo eza boye, eza boye." Mais yo omona oke place moko, olobi yango, omonaki Wera alobi: "En tout cas, Limbonda, yo na susu na maison mère te." Place nini? Place nini? Bato tu na monde batongaka kaka bato te. Bowera atongaka motu te, ye moko batongaka bato te. Bato tu batongaka na bango kaka bato kanga bazotonga utu bakonza mboka kanga. Kasi yo ifale oyebisa ye pembeni tanke. Na répondre yo na question wana, ngai naza moto ya biloko wana te. Ngai naoloba no makambo mosusu, fo oyokaka bien. Naoloba no bamakambo ya vie ndenge ezokende, ke bapolémique oyo bato batiaka devant ye, babiloko moko ya bongo. Mais kotonga motu, bato tu batonga na bango bato, motu tu na monde oyo ngai nayebi, okofanda mpe na kwa masana talatala boye, elobamaka nango. Mais wana ntina te, kaka ngai te batiangaki alimbonda. Non, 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 non. Bato kombe bafinga bango na Wenge, bato kombe bafingama, ozo comprendre? Nde ye mwa alobaka likolo mpe ekweyaka te, ocomprendre? De makambo ebele biso tovivre na Wenge wana, ye okoka yango te. Eza te kaka pafa ya de la forêt take grand frère bi afingi yo oyo na te, afingi nga sala bo ere moko tobeta yango kara, omoni kaka eza re aza grand frère, eleki nango. Biso tokotongi place nini? Batongaka kaka motu kaka na bama balikonda likondo, okoza mpe na problème moko boye, bo omona ezwi yo boye, omona baede na bango oyo mpe te. Ndeti nga nakufela grand sœur na nga, mpe akufa sœur na nga akufa, baeda na bango nga mpe te. Okoyoba mpe likambo moko boye eleki nango, motu mosusu ayoki bongo akosepela te. Ah, yo osala na compagnie monene, ndenge nini oza na problème? Omoni bamambo eza ebele. Soki olandi bien, yo olongwaki na maison mère mpona makambo ya mbongo. Wenge Musica Maison Mère, ngai nalongwa te, natika yango nani bongo mpona mpe namona motu taleka aloba doya Limbonda atongaki motu boye. Non, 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 non. Eza no journaliste, c'est normal otuna no baquestion wana. Bayebi bango moko makambo oyo make tokokangama lisusu te, mpo namoni yango trop, basibi mpe bakana ye trop. Bato tu bayebi na bango, ngai aza déjà na 5 enfants. Bana na nga de bayo tosisa classe, bamisu baotanga nanu, ozo comprendre? Donc nyonso tu wana naonyokama mpo bazala bien. Sikoyo nana nasalisaka compagnie, place naosala, bayebi ke ah, bana doyen fo bazala boye. Doyen, ntango bobenge doyen, fo tianga na place yaki doyen wana. Obengaka nga doyen na sentiment te. Faut doyen azala vehicule, eya te kaka soki nake poto nde ba masta na nga, ba relation na nga, ba chance na nga ndenge ezalaka bubu na bundi kuna car ebimi. Ozo comprendre? Eh, ebimi te que vieux compagnie eye esombeli nga car wana non non non. Eza courage na nga, etoile na nga yango nde esali vraiment naya na ba car wana. Yango omonaka nga nakitaki na ba decapotable, nakita na ba car mosusu otambwisi yango omona pe bu problème moko eyeli yo pe boye po eza nango danger te. Eza ngo moyen de transport mingi ba bula so ye na car so car yango ezala pe so ya ndenge nini car nioso to ko sombela ngo ndaku te po kin ekoma kaka so kaka car fallait oteka osomba lupangu oh sentiment pe quoi oyebi lupangu so eza combien. Voilà ye Ali en tout cas tozo continuer kaka émission na biso soki ye Ali akotika maison mère bien nde olobaki olongwe obendani nano otiki maison mère sikoyo ozosala nini? Nga azalaka na studio nga travaillaka na nga nga abeta ba biloko na nga ya danger. Na ba preparation na ba nzembo na nga na nzembo ya Très Tendai na na nzembo ya Trésor Mputu ya Sule Bwangala donc dejà ebetami betami betami tant na flasher kaka be na ba invité na flasher yango partout donc yo moko omona vraiment que oui naza vraiment mwana BCBG bon chic bon genre ozo comprendre po maison mère esalamaki mais maison mère donc ndenge biso toza ba toza biso toza ba ange adorable Ozomona toza ba ange hein ndenge tozalaki biso nioso 4 fois 4 ba grand frère na nga biso ba leki na bango ozomona donc toza dejà na esprit wana ozomona biso to nga ndeti nga boye na defendaka de la foret to po totali ba image ebele ya ba ya ba internet eh, collègue na ngai Kalukemba hein aza collègue na nga mais aza leki na nga Alobaki pe ata na wenge musica mutu azalaki boye azoloba batu tout oyo bandaki zala bien na ye yo bapesaki ba mbongo bazala boye mais nga nakoya komona te ah nga pe na de la foret bon nando ozala na nga na ye pe bien ata na ye ata mingi te mais ozo comprendre ezala nango wana o defendre mutu omona ata bapesi yo 20 dollars 10 dollars eza nango rien. Namonaka bato ebele ba deconaka, baloba makambo oyo bayebeli nzela te. Maison mère esalami na ngolu ya Nzambe. Nzambe nde ayokelaki biso mawa, asali tout atombola yango. Ba fans pe batikaki biso te, ba ndenge Doyen Limbonda alandi bango te atikali na Kin, tandimi ma tokemba nde na Kin. Po natika poto, BCBG nga natika poto. Visa na nga yango oyo, billet na nga yango oyo. Balakisi nga oyo ndenge nini, batangi kombo na yo pa Zacharie. Na poza werra kuna yo faut oza kaka mwana maison mère bako benga yo pe sikoyo na poto olembala mais maison mère ba ozonga faut basala tout ba recuperer yo ozo mona donc nga naza bon na aidaka batu ebele tellement na lobaka na nga te na leka na ba TV te na lobaka lobaka moi te yo oluki luki nga mais naza na nga na kin na talaka na nga ba invite to tala pe ba emission kala te na ta obela awa na belaki na belaki malaria. Mais musicien moko namonaki asungaki nga ata part kaka deux musiciens basungaki nga. Ondo obetaki porte pa ye moko te de la foret. Non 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 bongo te bongo te bongo ekomi mabe po toza pe na ba famille nga moko pe naza moto ya makambo ebele mais nalobi nde ba musiciens oyo basungaki nga bayoki ke doyen Limbo naobela ba nini Fally Ipupa de cap ye kutu donc tala kaka atie ba mbote place azali donc atikaka nga te a respecta nga fort po ayebi valeur na nga. Oyoza sikoyo ye moko chef de poule shetani gola ozo comprendre shetani gola azoya vraiment amona ayezwa nga ma na car hein car na ye akoke ba frère na ye natali abi te wana ndeko na nga ata ndenge nini esengaki kaka nzambe apambola ye ye mpe aza na terrible mpo ngai mpe moyen nakoya eza te mpo basheta baza wana o comprendre bakolinga te boye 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 mpo nga moko mpe nalingaka te so na bisheta naza na besoin nake omema nga poto C'est pourquoi pas omoni ke leki na sheta bien Fally Fally Ipupa hein, président Fally euh, bon comme si na maison mère ezosimbi nango te natia na nga manduki ata epai ya Ferre Gola ata epai ya président Fally Ipupa pourquoi kosala bongo te ou bien pe epa petit na yo héritier ou bien epai ya Fabregas te omoni bango baza déjà biso toloba yango toza déjà famille ozo comprendre Heure moko nalingaka na nga ba natalaka na ba petit na nga na babetaka kuna namonaka ke ba petit oyo esalaka nga pasi omoni ba petit mosusu babetaka percussion balingi ba nzela moko boye balingi ba nzela moko boye. Surtout totali bien yo oyo oza no na kisi te ozobanga no kisi yango ozobanga kopusana pembeni na bango. Te ba petit oyo babetaka percussion nga oyoka kombo na nga Ali Ala nga ba kisi wana ezwaka nga te mpo na ya na kombo ya Nzambe ozo comprendre sikoyo na oyo ba petit mosusu. Ba vie na bango, nakozala wana mwana nabomeli ye vie na ye. Ozomona, nabomeli ye vie na ye, mwana parfois babengani ye na mouvement. Yo obomeli vie na ye ndenge nini ntango yo ozosalela carrière na yo? Eza mosala. Lelo nga mpe lelo nakoza na site oyo esimbi te, nakoechange. Eza te ke naloba kaka te mpo nalingaka boss na nga mingi, papa Riki Dibenzi, ou bien nalingaka mama Jolie Dibenzi mingi, fo nazala kaka. Non, yo ozosala carrière no mpo oza na bana na yo. Wana problème eza te. Sikoyo ngai mpe nazotalela mpe baninga, bango mpe basala carrière na bango. Naomonaki bapetits oyo eza vie na bango, baliaka wana, babule kaka doalingonda ekasenga talatala, esala nga na mpasi mpo barespectaka nga. Biso totika deya barythme mpe tozotika, tozosala bacréation. Donc nazocréer kaka biloko ya danger danger. Donc ndenge omoni nga boye, ozomona yango, namonaka balingaka ngai mpe bo bamisusu nata oyo boye. So nasali boye, elukeli papa banzela moko boye ya mabe. Ye ali balandi émission malaise, azokoka na ye su makambo ya kobeta yango te, yango azoboya kokende pa surtout petit na owata opéra mpe bien. Ozoka te, ngai na travaillaka makasi. Biloko ngai nabeta, bakoka yango te. Ngai naza moto ya bamindele na moto ya barythme ebele ebele. Ngai nabeta batoboke, barythme ebele ebele, bagaza, donc nabeta bareggae. Donc ozomona, nakobeta babiloko mosusu ndeti babiloko ya boye. Donc nakobeta na ngai na mesa, bapercussion mosusu bakoyeba te. La les oreilles elle passe par la tête. Ozo comprendre, bafaux chéri ya lelo bien, bamujana lelo, eza babiloko to préparé. Ozo comprendre? Soki tolandi bien, osali orchestre na Ngai nasali nano orchestre te. Naza nanga capable mpe kosala orchestre, mpo babengaka nga deya leader, président, bakombo ebele ebele bapesaka na bato, mpo toza deya na makila ya Wenge ya ye moko, ndenge babatisanga président Wera, président JB, Fonde Masela, président Adolphe, président Blaise, bango nyonso, tout ordinateur Ale Makaba. Talaka bagrand frère na ngai wana, bapesanga déjà bamayele moko ya makasi. Donc nakobeta barythme ebele, nakobeta bamima mima mima pasi, naolia na kala, nakobeta bales oreilles, babiloko eza ebele na bapansi ya mwa pansi ya mwa nini yango nga nasali yo. E eza na barythme nango ebele. Ozomona, nakobeta barythme mosusu. Nzambe alimbisa ye lokola boboyinga na motema na bino, nadia lokola borefulenga na bolingo na bino, ye emona kumisa Nzambe ekenga na kumi. Ozo comprendre? Je t'aime mon cœur, motema mon amour, beto na funa motema, motema mon amour, maréchal, je t'aime mon cœur, motema mon amour, pense à moi. Voilà, vraiment bandi émission bimo omoni tala ezali ya ali asila te, aza kaka ya vie na nga atingo mongo, atingi mongo abi Londres, le transfert de plus cher, atingo mongo ye Londres, Paris. Donc les chouchous, bambote ebele. Namoni vie na nga Abouramani Bobobola koko mwana banda ya solo, vie na nga Joli Kusala, motu montre motema ya Nsimini kosala. Donc vie ali namoni mpena travaux ezali mpo kobeta mpenza na mesa seke mpena mosala ezali. Tozonga nano mokie, nano mokie, nano nangi natuna esu eloko moko par rapport ka ya maison mère. Balobi maison mère, salaire na bino ezalaki combien na maison mère? O salaire motu baloba, salaire ya motu balobaka te. Eza nango kaka basecret. Eza moni ndule ndenge ekendaka, ndule ekendaka ndenge wana, ndule ekendaka. So bozo voyage, bozokotisa la, bozoteka disque, c'est bon. Yo mo omoni mpe maison mère na boya, disque ebimi mpe te, bamakambo eza ebele. Banda Lubumbashi, nga kaka te moto nalongwaki, Miel alongwaki, asali mouvement na ye. Nga natalaki, nafandi, namoni ke toza mpe na bato bamembre na bazalaki loa bato oyo namonaki oyo bakokaki kolanda bafa moto. So problème eza ta ve monib, Nzambe abenga ye Yanki mpe oyo Yanki deja nga na beau frère na ye. Donc namona ye su mutu te. Bamisusu baza pembeni na prise, bavama na pouvoir wana te, charisme eza te ya kolandaka bambien musicien nde basololi. Ah, prise be esengi nini? Musicien esengi boye, namonaki ye alobi boye na boye, nga faut tosalela ye biloko wana eza kuna te. Bino kuna ndeti kaka salaire ezalaka te, bino ndeti kaka ezalaka mwa zwa kaka oyo. Te, omoni musique ekendaka bongo, musique ekendaka bongo. Bamoni ba orchestre mosusu bakenda, babeti na bango, bapesi bango mbongo mbala moko. Bamosusu mpe boke bobeti te, bapesa bino mbongo mbala moko te, bopatiente kaka, ozela kaka mwa mpe mwa mpe eleki nango eh? Donc wana bafuti yo. Donc musique ekendaka na bamakambo nde ya basoda, ndenge balobaka kaka musicien azalaka kwa soda. Yango moni mpe biso mpe toza bongo, bamusicien baza bongo. Nakoloba te ke na maison mère bafutaka te, kuna nde bafutaka, non. Orchestre to ekendaka nango bongo, ndenge nga nayebi ba orchestre ebele, ndeti orchestre Sheta, so ba voyage, nga nayebi ke motu to asepela, Fally Ipupa motu to asepela, ba BCBG wana na ndenge mabe te, bango basilanaka kaka mbala moko, nde biso toyebi. Donc faut makambo echange, tosilani mbala moko le 30 mpe ndenge déjà, mpo mikolo tokomi deja na 5e vitesse, tam-tam par 5e vitesse nde présent sika azali. Toyebi ke makambo ekomaka ya sikasika, moi te naobeta banzembo ya sika, naza ba Ali Foreman, tout le monde azala te, banani yango bazalaka, tanga bango, Papa Wemba azalaka, Ekumani azalaka, bango nde bazala te, ozo comprendre? Banani sikoyo bazalaki te? Bango bakoyeba. Biso olande bien, nzembo yango mpe eza ya mwa, eza mpe ya mwa bacrete, ozobwaka mpe mwa bajeton. Eza na bacrete vraiment, yo moko faut oyeba yango, nazalaki te, eza ndenge wana. En plus faut bayebaka yango ke nga nabete ndule, nayebi tous les rythmes, nabeta chiluba bien, nabeta ya bamongo bien, bakongo, bandundu, partout nabetaka bien, bambala partout, ndenge ezalaka kaka. Mpona nini? Nauta na bale elima, nauta na bale elima. Ntango biso totravaille inaku, tozoyokana vraiment bien te. Bana ina bayebi nga, bayebi ke doyen meilleur percussionniste, bave nanga Wilo Longomba, bayebi nga banda babale bamavungu baya na poto, baigo o igo chef d'orchestre vive aza na poto. Kasi Igo sente ya oya. Te, baigo igo babeta lokole lokole lokole, chef d'orchestre omona papa Yomba bapesi ye valeur, moto alokole me aza respecte. Lelo akoma na akoma na ye bien. Bino na maison mère respect eza te? Respect nde likambo ya respect eza te, bazobanga na ye présente moto nyonso so azwi kaka likambo na ye kaka fionto fionto e fionto fionto présent mpe mona asali nini, amitiki oyo. Baprésident mosusu bazala bongo te. Ntango ozoloba likambo ya bongo na yo, nayebi te soki osukilo ndenge. En plus faut banga ndeti nga doyen, bato ebele mpe balobaka mpe okoloba no mpe likambo ya de la forêt, nayoki nanga me naomona so nakeyebisa ye, epesi ekanda mpe babengani yo, ebebisi de orchestre na ye, mona tika na nga comprendre po aza na ye masa na yo te. Soki sentiment nini esala kokanisa te, so oyebisi azwi mbamo bambongo nde bolobaka oyaka mbongo bapesi yo te, bongo te, ndula etambolaka bongo te. Ngai nafandi na patiente, na patiente makasi, nandimi ma bapesi bato bakar bouton, ayaki kaka lobilobi oyo bouton babengaka bouton, bapesi ye car. Lelo comme si aza su na maison mère te. Amoni sikoyo opesi ye car, biso sikoyo tosalaki eloko yango, bapesi bakar na Braza nde bolobaka PDG Wile Toka. Ah, kamwisa ye ngai, kamwisa ye ngai. Yango moni mpe ngai mpe take doyen Limbonda, nayebani mpe na bato ya minene wa basule bwangala, baronge ndonga, bato ya danger danger oyo mpe baomona kar eza yango eloko te, po baosalelanga bamakambo ya minene mpe basalaka mpe makambo ya minene, ocomprendre, prêtresse? Mpona bi boye sikoyo, ndeti boye président oyo Werrason, boyebi ke président oyo Werrason lelo babimisi nini na ye, ebene balobi ke bayibaki banini na ye, bacompte na ye. Lelo banome ye mpenza aza député provincial, eza bongo bene e provincial. Sikoyo alobi ke non, amoni comme si nakomi député, makambo mpenza ya miziki na nalingi mpena kokanga masu te. Ye Ali Mbonda zonga mpena ntango ye doyen, zonga na maison mère, oloba nini? Aba makambo na ngai eza so ya basentiment bongo te. Nga ba makambo ekota bafamille, bafamille batelemela, baboya ngai, baboya makambo wana. So nakende nabetaka bambunda wana kaka ya sentiment, balingi su bongo te. Sikoyo faut ekoma baépreuve ke nasalaki boye, mwana towumeli na ye. En tout cas bato aye natali, oza mpe na bana, en tout cas nasali yo boye, nasali yo boye, wana ekitisa moral. Ka ya pamba boye nakoka te. Nakoka su ba vie wana te. Nga moko nao force mwana na loue car nga moko po nazalaki na ba car na nga mosusu nateki, ba masta na nga mosusu bakima na ba car na nga. Donc natalaka kaka na oyebi ke eza makambo ya Nzambe, vie na bango pe ezalaka nango kaka bien te. Donc nga ba makambo ya ba sentiment wana ndenge bato balobaka lobaka, naselaka kaka bato oyo ba deconaka wana mokolo nako expliquer bango bien na ba invite wana nde baselaka ba invite. Nazui ma invite dafa 30 minutes 40 futi la ndenge topesa vie na biso dedone ya nguma nde toyokaka. Nga pe na misala bato ba misala baza ebele, nakobisa sheta bakosoza ya heritier eh bakosala nga po ba bandeko na nga nalingaka bango fort, batikaka nga te. Nakoloba pe nani pele nga kaka boye nga moko ya mona yoka basoni tina te eh yango mona ebele ya li tomoni lelo wata président wata héritier bambote ebele tomoni lelo eh, nani azalaki pa na ye nani oyo eh, eh, nani musicien na bino azalaki na maison mais Olivier lelo na moko wana bauti kozala pa na ye lelo bapoto basuki ba baka pourquoi pa oyo bawata baya na miso na yo tolakisa bango nzela pourquoi tokende ino pa petit no wata po tika mayele eza mpe kaka na ndenge kaka ya kovandisa kaka esprit ya kokebisa esprit. Bon wana esenga nde kaka nayebisaki yo, nalingaka babebisela bato ba misala na bango te, mais Watanable aza deja famille. Soki ba boulot eza biso tokomi deja ko travailler na ndenge ya ki professionnel. Ndenge deja nakomi boye, nakomi deja na ba système ya américain. Donc na bako louer nga. Bako louer ngai parfois ba album ezali nakoya na beti danger. Mutu mosusu pe abengi nga nasali na ngai yango na ndenge moko ya bien. Mais soki mouvement oyo biso tosali tomoneli pasi, Nzambe ayebi. Oyo lelo bato bakomi oloba yo osali nini longba, bakomi ofinga nga na bato mosusu. Mais nga namona pasi na kolo orchestre oyo bango kutu tango de la foret po alia biso faut tobondela prezi prezi lia souci ezala te biso to supporta souci ya de la foret vraiment nayebi nde na motema. Mais soki asiliki azui kanda abosana mingi azui ba bien nionso to abwaki azui kanda atie liboso comprendre mutu to abanda oya kaka pourquoi eza boye ayokeli ye oyo ayebi te akosa ye eboma ye po biso toza na biso ba instrumentiste yaka nde chanteur leader pretre biso toza na biso bato ya sima nde boloba me ba musicien biso tozosala ba arrangement tozobeta nga nasala ba cri na nga ebele nasala ba eloko pe mewuti meteo ee tuvuri mambwe eloka banzango sobele eza ya ngai balobi na ngai naboya yezu masiya badodo wana eza ya ngai toye na ba maison mère telejai telejai tuyambile musengo ya kusenga oreransoni a bukalengele chichi balupesi nyama nyama tamba mbushima eza ya ngai nasala susu amama titanti yawera pesi mokongo abana abana naye na bord na ngai nazwi ide wana kutu pambonda aloningisa baeseo nazwi yango mpo bango babeta ngai na baloli yango toye nango na zenith mais ekoma o ngai moto nalakisaka yango o ngai moto nalakisa yango do bakoma kozwa bavertige bakoma komona kaka soki kaka oye na bord na yo oyo olobaka na yo te yaka o tv koma lokola ya tata na bango mikolo nyonso tv bamoni kaka na tv soki alati mwa elamba moko boye ya sika soki eutaki wapi akelakisa yango na tv nde ye nde moto akolesa bato ko donc nde ye nde moto akobongisa mboka mpo alati mwa elamba ni wana. Voilà ya Libola tokomi mpena kochite na émission na biso na ndenge mpenza omonaka makambo lelo ba musicien babimi ebele baorchestre ekomi ebele par rapport na bino na bobaki mosala kobeta mpena bambonda wana moto oyo nini yo ye ondimaka ke te soki mpena azobeta mpena batere oyo mpena non te nga alimbonda nakomaka ndeti nani? Bon omoni na minute oyo yo oyebi na minute oyo oyebi to travailler trop bato mpe nayoki babeti beti mpe ba rythme na nga trop babeti ba rythme trop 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 ndeti ba ba petit na biso mikolo oyo nayebi ke bazobeta na bango bazobeta na bango mpo naomona moto akoboya aza te mpo faut courage bango mpo soki oboyi bango ekosala mabe mpo baa ba petit nayebi ke eh, petit na nga lokola petit Kene aza mwana tante na nga ye moko ayebi ba cours azwaka ayebi deja ke maître aza wana ye abetaka ye abeta pa Fabricas oyo ezwa petit wana mosusu Guilain oyo nga na baba te babengaka ngo manzeku eza kaka kombo ya famille na bino ezokima epai héritier mpona mpa nani pa wata mpona manzeku eh, nga na oyebi biso baleki na nga nalakisa bango nga na otangelo sikoyo. Bato nga nabimisa bawuluwala pa bafere eh? Bayebi ke wana maître, wana prêtre, ozo comprendre. Mpo ngai ndenge omona baleader ya bachanteur, ndenge ngai nazala leader ya bapercussionniste te, mpo ngai nabeti deux disques, ezwi disque d'or mibale, Fille de l'amour, Solola bien, asala bo ragadagadago ragadagadago pish dagadagada pish, eza koya, eza yanga kukukukuka kukukukuka panku do, eza yanga. Ozomona Fait de l'amour ezwa disque d'or, ngai natya misapi. Kobeta Fait de l'amour wana eza jete, kobeta Solola bien mpe eza jete. Tala kaka biloko de la forêt asalaka ya makasi, banzembo eleki makasi mpo ye alelaka mbunda fort. Présent alelaka mbunda fort, alingaka mbunda makasi. De la forêt alingaka mbunda makasi mpo mbunda yango nde eza art na biso ya baafricain. Nzembo moko eutama imene mbunda wana ezalaki yo te? Oh, album wana biso nde totravaille album nyonso, basiffle banini, po album ebetamaka, babilo mosusu ebetamaka baboite ya studio. Biso tobeti, bazwi kaka mémoire, idée na yo, batyango wana. Ozo comprendre ndenge disque ebetama, bazwaka diapason na bino, boobeta bafana na samba vitesse wana na ingénieur. Ingénieur okende na machine, baloli yango po ye nde azwi idée pa na. Voilà, ya Limbonda, tokomi na biso vraiment na suka émission. eh, mwa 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 mabanga babi bino bamusicien boliaka nde na mabanga. eh, na numéro na yo ya telefone, soki moto asepeli abenga yo, ndenge ezalaka kaka ekesala mwa. Bon, numéro na ngai ya telefone yoyebi kaka, mais yo oza nango ti. Nga naza nango, mais bato mosusu baza nango te. Mpo na kanya ma motu te, eza nini na sika, eza 085 079 33 860. Numéro na nga ma yango wana, mpo eza ya sika. Na ta perdre tiombo na nga kini, ekoma kaka boye. So bayibi yo tiombo te, basali yo boye, makambo ebele oyo bango bamona na kini. Likambo ya tiombo oyo ememisa bato ngambo telema nini mpe ya sika kala te. Na tozwa numero yango, bana poto, nayebi ke bozolukanga fort. Na perdaki numero, mais numero yango wana, nazongisi numero na nga. Bato tu bozwa numero wana. Nayebi ke chaîne oyo Congo Millennium, Congo Millennium eza chaîne moko ya malamu. Nayebi ke basala bainterview ya bien. Toza ba journaliste na biso ya mwasi, vrai chéri, nayebi ke osololaka bien, mwana bandala ya bien. Naomona kaka opesa mpe mare Devs bambote. Tala kaka mare Devs, bango baa bamare oyo basimbaka maison mare, bamama présentateur na biso oyo ma basimbaka makambo. Tala kaka mare Devs na kati ya London, tokomi wana, bamasa na barola chambre, bajifi noir oyo ezwa, bandeko na nga ba isa Japan oyo ezwa, balaba bato baza ebele na London wana, bato baza ebele. Yali mwa mbote po minute pene ekomi na suka. Bon, nalingaki yo banda nanu. Mapesi ya mbote wana eza na compte ya Limbonda bebe Mati, Juno Amérique, américain, Juno américain, boss papi na, pape na funa, boss pape na funa, boss.